actualité politique actuellement oyo oh, tozolobela na rdc eza likambo moko ya mabele c'estdire rdc eza deja vandi depuis kasi peuple kongolei azoyeba te biso toza wana mpona kosala éveil patriotique c'estdire to prendre conscience totika mayambo ya komikabola oyo azabwe oyo azabwe no biso nyonso toza bakongole tobundela to mabele na biso probleme eza nini ta lande ngende ko oazo laksa na kati ya produwana par rapport ya carte d'Afrique ndenge za wana et puis o mona ndenge nini ni Rwanda et suis une partie à RDC tu vois ça veut dire les deux Kivu nyo se comme inexé de Rwanda tu vois les deux Kivu nyo so ba Rwanda basi bazwa yango ezalakalisu sur RDC t c'est ça les problèmes par tuana nyo son ndenge za wana et kena et comme déjà Rwanda et kena Rwanda par rapport à quoi je te donne des détails en bref Naso peso actualité en bref, j'allais dire ça. Esa actualité en bref, c'est-à-dire Laurent Désiré Kabila pour yakobenga na mobutu a signé qui ba accord na ba Rwanda sa bango ST wana mukimbalede kivu. Basala ki ba accord, ba signé ki ba Rwanda baaki ko tia Laurent Désiré Kabila na pouvoir. Mais par après Laurent Desiré Kabila ki ko mona keza ba accord moko erroné, aaki ko mona ba accord moko signé par erreur. ayeiko rejete barwande abengani barwandai toza conscient tosalaka barwande mabe toboma tobengana bango orke sinatire etikalaka sinatire baboma larent desiri kabila bacye joseph kabila joseph kabila azalaki wana mpour la continuité de son pere soi dian antre guileme so pere azalaki wana mpo na continwite ya sinature ya larent desiri kabila oyo asinaki ba na baallie rwandais mpo na kopesa bango etandi et ya este mobimba nani kombo nenani joseph kabila asali manda na ye juskà tel point toyaki kocomprendre ke mboka eza ya kotekama totye ye pressio tolongoli ye wana orke nani kombo nenani joseph kabila alongwe te asali juste asali biso cetdire jose kabila akosi bakongola na degre moko ya moke te yaya to prendre conscience ke joseph kabila akosi biso mpe na koyebisa yo keyebaki barwande baza mayele makasi bakosi biso bazwi felix bacheye wana komechantion biso tutu yebi yaya tika toloba oyo ezali totika kosalela sentema mpo mboka oyo soki ekei ngana yo totikali batelengana Toko tokotelɛngana na mokili mabele wana nden ozomona soki bazwi yango bakoko na biso bandeko na biso bakokufa mpo torecipere mabele oyo yaya ekosɛnga makila ekotanga bato bakokufa totika sentema ya kuloba Félix, te ya kuloba Fayulu, tu ya kuloba Osu ki muluba, o Mungwandi, ndio mungala o mu ya ka no oné congolais. To zala au centre, to petit sentiment. C'est-à-dire carte ndenge ozomo na ona ziana bimsela yo carte normale. Ya Ta la carte ya République démocratique du Congo originale yango. O moni carte na biso ndengeza. Ta la carte ya Congo, sala observation na tranquille. Observez la carte. İşte Ta la carte ndengeza ali. voilà la république démocratique du congo depuis lépoque du belge yangoyobon zelanacl siko carte ya république démocratique du congo vandi dune parti tala arte sikoloyo eza ya lelo yango carte actuelle ya république démocratique du congo yangooyo omoni parti wana nyonso bakomi ulranda omoni yango pul randa totingo na mouse publiu rwanda

T as la différence il y a Descartes, mais c'est grave situation, a, grave. est grave. C'est-à-dire qu'est-ce que j'allais dire par là? Bah accord il y a KinGakat, bah accord il y a FCC, Isa bah accord ou compris problème il y a il y a il y a il y a terre, y, a, y compris problème il y a Estémo. Mobimbeza il y a accord à KinGakat, c'est-à-dire Félix a accepté de laisser la partie de RDC pour les Rwandais. felix andimi kopesa barwandai parti ya este wana nyonso ndenge ozomona karte oyo na tieli oyo liboso yandako ozotala na tv na yo karte oyo ndenge ezabu eza signature oyo basali ya ba acord secret de fcch ba acord noir oyo basali antre joseph kabila e chilombo c'est sa les acord chilombo aza d accord ya koliberer la partie de la rdc pour le rwandais c'es a laor bilokoo felix andimaki mpo bakende konome ye président de la république cesa soki tolongwe na part je so wana jecamin de lubumbash vandi soki tolongwi wana bapuit de mine dor nyonso oyo eza na rdc vandi bokoyeba yango na nsima mikolo eza koya c'està dire la situation etgrave laire e grave, e grave ya ya prenon conscience tan que congolais tolongola kokabwa na antre biso longola kobenga motu mongala longola kobenga motu moyaka longola kobenga motu moluba longola kobenga chilombo longola koloba martin fayulo longola koloba jensepa oo mosusu nane soki katumbi longola koloba jean pierre bemba yaya one kongole mboka ekei onela mboka ekei akor ya fcc ifo ezala akor ya kopanza peuple e congolais nyonso azosenga accord oyo ifau epanzana c'est ça la question nous devons conscientiser tous les congolais c'est ça notre devoir de chose denard tivin ni pour ni contre rouge comme rouge noir comme noir nou onela pas de sentiment na repéter ya koloba boy ba accord oyo ezali signé entre joseph kabila et félix eza i compris problème ya est yango omoni solution mpe so na este ekotikalaka ba, kozala te parceque eza djà ur de terre ou ur de pays andi chez les rwandais yango ozomonaimage wana soki nazongeli otalimatlresioyondngebaz bapoduit na bango bazosaabapoduitcueya rwanda yango baztal rte ya rwand ndenge ezosalamela cesdi rwanda ekomi u ga eza lisusu rwanda oyo oyebaki ya moke te elelo tomonaki mozito asengi guerre contre les rwandais yaya barwandai soki tomiki kosala guerre na barwandai bakopudier biso na ndenge y moke te pourkui parcequ ils ont des vrais armes de, arme de guerre baza na mandoki ya suka baza na bibundeli ya susu ya suka, suka. oyo oh, biso tookoka te baza na bibundeli ya solo na rdc soda aza lisusu te depuis mobutu akenda na rdc soda azalaka ba so te bao wana nyonso tomona wana seson de civil ambia teni militaire batracasser ndenge ozamona bango nyonso wana, nyo so wana. basoda eza sdma baoyo baza derriere joseph kabila baoyo baa na kinshasa cetou a pas de militaire rdc e i laestio tokoki kofaire face na rwanda te par raport ya etat d armé oyo toza nango na rdc toza na makasi te mai problème ezoya grave pourquoi les accords signés de kinga kati eza accord oyo eza koempirer la situation en rdc ça c'est clair et net cest pratiquement impossible kotalaartetala carte, carte. oyo ndenge bazwi biso mboka mboka, mboka. ekei nayebisio ce dernier temps ekozala mbutumbutu na kinshass ekoinda le problème de rwandais et le congolais ekozala problème série

ekoma lokolaya biloko na ye ya ye moko don asampare nango eza yayekoma ya ye c'est a ceque moi je veix dire c'età dire peuple kongolais tofungola miso mboko eza ya kokende olinga olinga te mboko eza ya kokende longola sentimat yaye azwa conscience tue congolais noussommes tous congolais moto aza contre moto aza te preno conscience Et je remercie êmele paster kua pour dire e baardflix asi na jsehbiltozocomprndryngo usu t byngbnyngopubli pepeyeba kodeide biloko niniflix akendaki kondima ku iealfa byebiao biloko nini tlmo akendaki kondimaeza bamêe rrer lurentdesindakikobantrnabarwna A tekambo, kanasu, kae komona keza akie Tangwa, tanga linga se retirena ba Rwandé ba Boumaï. Également, Joseph Kabila ya ki wana pour l'intérêt des Rwandais. Sogi Joseph Kabila, l'ongué poto tcha ki pression Mais, à te, ba juste Félix, ba tche wana komé chantio ba kosibiso ba Kongole. Ba kosibiso, Congolais. linga ak akie na ye moko, juste pour son intérêt, toute la République est bloquée. Juste pour l'intérêt d'un seul homme. Toute la République en souffrance, nous devons prendre conscience. Oh y a kate. oh peuple à modèle, nini le labo kechouayambo. Ya ya tofungo la misu, To longo la divergence entre nous. To longo la bo ponani. Tikato ponanadi sou To, ponana to sanganani boke moko. Biso kende kendeko s'aligné derrière Félix, s'il s'agit. To go s'aligné derrière Félix, soki Félix a dénoncé Joseph Kabila. Tous on derrière lui. soki tokozala derrière félix te tant q' azo continuer kozala na alliance ou la coalition avec fcc voilà pourquoi nous no sommes pas avec lui mais si felix va dénoncer les accords noirs les accord diaboliques quil a signé avec josef kabila biso tut tokobeta maboko biso tut tokokende nsima ya félix mpe tokolibére mboka ce sa la question nou onela mot aboyi felix aza te sokola ndinga na bokebi ocomprendre sokola ndingaka na fanatisme na bufana kwiti oocomprendre eloko te ezalaki ya bino humble serviteur lhomme de bonne foi merci mm -hmm. kooka bansango basango ya mboka ye basango ya afrika ye basango ya eropa e basango ya mokili mobimba